convaincre que betela Yesu Kristo maboko azana bomoi. Yesu azana bomoi. Yesu azana bomoi. Alléluia. Oh Jésus. Amen. Ezana bande kumusuba za kilo. Po fungola kaka munoko aloba liboso nzambe. Liloba moko kako yo kolobe ko changer histoire ya vie na yo. Alléluia. Kozala ka baba na ndako nzambe te. Bibelo bito sala lokito. Liboso na nzambe. Alléluia. Topesi nzambe merci. Dimanche alelo le 29 août. Oyo apesi biso na ngolu na ye. Tobandaki malakisi na biso ko banda mokolo ya mardi, mercredi, jeudi, vendredi lelo tozo clôturer. Nzambe apambola bandeko nyonso o tozalaki na bango na semaine pe ba ye lelo. Topesi susu nzambe merci po na mosali na ye Pasteur David o apesi biso lisusu esika po eke tokabola liloba na nzambe na bana na nzambe. Alléluia. Vraiment semaine o momba tozali kolobela na o etali lo sambo prière nde tolobeli yango mikolo nyonso tozalaki awa bongo lelo eza mokolo na biso ya suka oyo tozo clôturer malakisi oyo akokaki koloba kozongela muke mwa ba parti muke biso toyekolaki bongo na sima tokokende na kosukisa. Nalingi totanga mokanda nzambe mokanda na Philippiens chapitre 4 verset 6 à 7. Ndeko ya zwi atangeli biso. Philippiens chapitre 4. Philippiens 4, le chapitre 4, le verset 6 à 7, je lis au nom du Seigneur. Amen. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Parole du Seigneur. Amen. Tova tobete lo bazambe maboko. Bandeko na poso mobimba oyo liloba oyo to kaboli awa na bana na nzambe tozolobela oyo etali lo sambo nde vraiment ezali mama na likambo na biso yango nomoni tozongeli verse oyo lisusu mpona kolakisa kolobeke ndeko na biso Thomas Paul azolendisa bandeko koyebisa bango eke bomitungisamaka te na eloko te kasi na makambo nyonso bosala losambo boyebisa nzambe makambo na bino na kozongiselaka ye ko reconnaissance kozalaka reconnaissant epai na ye pe boyeba ete mpona koyeba ete koyebisa ye malombo na bino na yango kimia na nzambe o eleki mayela bomoto yango nde kobatela mitema na bino pe makanisi na bino kati na Yesu Masihi. Bandeko to insiste tolobeli likambo ya losambo mwana na nzambe ya solo esengeli osambela. Tolobi na kanisi na katikati ya semaine nalobaki na bandeko ete Yesu azalaki na bayekoli. Tango azalaki na bayekoli basengaki Yesu alakisa bango libondeli. Mais mashi nyonso basalaki na Yesu bayebisaki Yesu te alakisa bango kote. Mais balobaki na Yesu lakisa biso libondeli.
Yesu pe ye moko mwana na nzambe. Yesu nzambe awa na mokili. Vina Yesu evanisamaki katikati na nini? Na libondeli. C'est-à-dire que libondeli pona tina na yo mo Kristo eza na motuya makasi. Parce que nzambe ayebi ke katikati na mokili oyo ba problème. Tala apôtre Paul nenga zoloba. Bomi tungisama na eloko te. Parce que ayebi ke makambo ezali ebele. Ba problème ekoya. Ba situation ndenge na ndengo ekosala biso passe. Mais ata okutana na likambo esali yo passe. Bible lobi nini? Komitungisama te. Yo zonga kaka na makolo na nzambe. Yebisa nzambe problème na yo. Zala pe reconnaissant na oyo asala pona yo pe azo sala. Yebisa ye nde kimia na nzambe. Oye leki mayele na bato. Bato bakoki ko comprendre te. Ozana ba problème na makasi. Mais bato bazomona ozana esengo ozana kimia. Mais ba problème na makasi etelemi liboso na yo. Parce que secret na yo ezanini. Losambo. Donc tango ozo sambela wana. Ata problème ango eza ya ndenge nini. Mais yo zomona ngo pete. Parce que déjà okomisi yango epa nzambe. Ozoyebeke ndenge na komisi yango epa nzambe nzambe nde solution. Na sina tikeli yango ngana tikali pepele. Ye moko nzambe akosokipe na problème ngana sanango. Yango alobi eke tomi tungisama te. Toyebisa nzambe na losambo tolakisa nzambe. Ndeko nazaki kolobeke na vie na yo ko apprend akoya kosambela même na ba petit détail ya vie na yo. Même na makambo mususu parce que za na makambo mususu satana akotia biso diso yo zo mona ngolo ko eloko apete. Olinyo gérer yango na ndenge na yo mais monguna pa ko profiter na likambo wana. Yebisa nzambe. Yango na bandeko tolobaki na semaine point na biso aliboso tolobelaki na etali définition lo sambo topesaki 17 définition. Zongelango lelote eza impossible. Alléluia. Ezali impossible. Tokako zongelango lelote. Mais yebango point moko ya motuya o nakoki koyebisa yo lelo na o etali lo sambo eke lo sambo ezali fungola. Alléluia. Tolobaki ete lo sambo ezali fungola. Une clé qui nous ouvre toutes les portes du bonheur que le diable avait herménétiquement fermées. C'est-à-dire que le sambo ezali fungola. Oyezo fungola, fungola, oyezo ko fungola biso ba porte na biso abolamu. Bolamu na biso oyo monguna akangaki yango penza de façon que tout le monde bolamu nzamba bongisela biso te. Bible lobi yango tozolobe ke fungola lo sambo eza fungola. Ezo fungola porte ya bonheur. Tala nzamba lobi aza na projet de bonheur et de paix pour na yo. Mais tango mususu nano experimenta kimia na fina ote. Tango mususu bonheur wana nano bika yango te. Monguna stratégie ezali nini? Akangi makambo nyonso ezali ya yo ya malamu po ozalaka mutu akolela ya ko se plaindre. Ezana batu musuna vi na bango tout le temps azaka ka mutu oyo azalaka na ba souci. Azalaka na kimia te. Mais tomoni tolobi lo sambo yango eza fungola oyo nzamba pesi biso. Fungola oyo nkolo alakisi biso. Eke tango tozwi fungola na tosimbi yango yango nde ko sunga biso to fungola ba porte na biso ya bonheur. Makambu na biso nyonso oyo monguna asimbaki yango tango biso tozo bondela tozo kende ko arracher tozo kende ko fungola ba prison bisika nini batiaki bonheur na yo ozo kende ko fungola bonheur na pe ko bimisa ngo na prison. Alléluia. Yango lo sambo yango no moni tolobi eke mwana na nzambe soki ozo koka ko sambela te bandeko okozala mutu oyo okobanda ko tourner esika moko
e katikati na bomoi na yo okozala kaka mutu oyo akozala na kimia te. Pe d'ailleurs tolobaki yango tolobi eke prier c'est donner l'accès à Dieu à notre besoin. Kosambela yango ezopesa Nzambe azwa accès na ba problème biso toza na yango. Alors deuxième point na biso o tolobelaki forme ou bien sorte de prière. Alors kuna tolobelaki 11 points tolakisaki ba lolenge ya losambo, mais to insistaki lisusu na point oyo kolobela ba prière avec action de grâce. Ko sala lolenge balobi na biso na mokanda na Philippiens balobi tango tozo sala losambo okomona na ba version musu bazolo ba reconnaissance, action de grâce. Ça dit que ozo reconnaître oyo Nzamba azali, ozo reconnaître oyo Nzamba asalela yo, oyo azo sala pe akosala. Ça dit tango ozo sambela ozo yebe ke Nzambe oyo ngana azo sambela akosala na makambo oyo ngana azo senga ye, situation nange eko changer. Ça dit que ozo reconnaître oyo Nzambe azali na makoki ya kosala katikati na bomoi na yo. Oh, reconnaissance yangwana Bible ezo ebisa biso balobi que celui qui offre sa reconnaissance, celui qui offre à Dieu sa reconnaissance rend gloire à Dieu. Mutoyo azali kopesa Nzambe lokola likabo reconnaissance na ye ya Nzambe azopesa Nzambe lokumu. Eza te ke tango ozo pusa na pembe na Nzambe na losambo ozali na ba doute, ozo yeba te eske likambo ngo na kozwela ngo solution ou pas. Tango ozo ya liboso na Nzambe esengeli ozala vraiment ko reconnaître force pe puissance na ye. Tolobaki lisusu prière ya adoration na louange. Alors toyaki lisusu kokota na point na biso oyo tolobaki troisième point na biso tolobelaki sur les ennemis de la prière. Kuna to insistaki koiloba ete bandeko toyeba eke ndenge ozali wana ezali na banguna ya losambo na bomoi na yo. Alors totangaki yango tolobelaki yango tolobaki ba fatigue exagérée, tolobelaki na oyo etali ba agitation intérieure. Mutu musa ko ya na prière boye aza na kimia te bokozala boza na prière mais ba pensée na ye eza éparpillé, aza toujours agité, donc azali koma te ke azala concentré na prière. Bandeko biloko wana eza malamu te, moyen oyamba quelque chose de la part de Dieu eza. Alléluia. Tango tolobi ke d'ailleurs tolobelaki pe kuna tolobi prière eza dialogue solo ya Nzambe na mutu. Tango ozo solo la na Nzambe quelque part il peut recevoir quelque chose de la part de Dieu. Alléluia. Alors pour recevoir quelque chose de la part de Dieu, le Seigneur nous a concentré. Nous colomons tout ça dans la prière, on a dit que nous sommes de la maison prière. Moi, on a dit ça, on a âge à 10 ans, en soit que ça fait ma santé. Hier à Paris, toujours bondé là. Balamoko na moni moi na zoko basute ma miso bandi ko bima e ma miso bandi ko bima e tozo prier balamoko Saint-Esprit a convaincu ngana tiela e maboko donc na tiela maboko bando prier là mais là comme on a monaki par après azo conseiller les qui ne alanda e Saint-Esprit a touché il faut ça force faire le mal des yeux Saint-Esprit alléluia non et là Sambe, nous éparpillés, nous avons la carte d'agitation, ma pensée est par-ci par-là. Quand nous sommes Sambe là, nous avons la peine à poser Sambe, aïe, à toucher l'issue. Il est à répondre à l'issue, alléluia. Alors, il y a un Torobaki, un point, Torobaki, point, mon sous ennemi, mon sous appuyé des distractions. On a tout côté qui est open à Bosingo, nous avons dit Koloba, ennemi a prié en distraction. Tolobi lelo pe télévision eza moko ya distraction ya makasi oyo ezolendisa vie de prière kati na bana na Nzambe. Okopande la télévision de série en série ozolanda ozoluka oyeba badetail. Alors nyonso wana ezopesa yo sommeil, ezopesa yo kilo, ezolongola yo concentration ya prière. Ezali
Nalingi kolobela sur la prière prophétique. Nalingi totanga na mokanda na Nzambe na Romains chapitre na biso 8 verset 26 à 27. Ndeko moko oyo azwi atangeli biso Romains chapitre na biso 8 Romains 8, verset 26 à 27. Je lis le nom du Seigneur. Amen. De même aussi, l'Esprit nous aide dans notre faiblesse, car nous ne savons pas ce qui nous convient de demander dans nos prières. Mais l'Esprit lui-même intercède par des soupirs inexprimables. Et c'est lui qui sonde le cœur, connaît quelle est la pensée de l'Esprit, parce que c'est selon Dieu qu'il intercède en faveur de saints. Amen. Voilà. Amen. Andeko tomoni awa ndeko na biso nenga za ko lakisa biso libezo ebisa biso eke biso toyebi ko sambela te me molimo mosantu nde azali kosunga biso parce que molimo mosantu yende ayebi vérité ya makambo nyonso oyo biso toza nango besoin. Molimo mosantu ye pende asondaka profondeur en Nzambe. Ayebi quelle est la volonté de Dieu pour na bomo na yo. Alléluia. Ayebi mokano en Nzambe pour na likambo yo zo senga wana. Molimo nda ayebi nini Nzambe azolinga pour na likambo wana. Yango Bibelo bieke molimo nde asambelaka na esika na biso. Na malobo biso to wakokomisela Nzambe te. Alléluia. Parce que biso toza limité, la chair, mon souni est limité. Alléluia. Alors, mon livre, nda yebi maloba nini oyo esengeli ya komisela Nzambe pona problème na yo. Alors, Bibelo bi yende sikoyo alobaka na esika na biso epa ya tata. Yango na lingi koyebisa yo na va midi lelo ndeko. C'est pourquoi nous avons que c'est important de ça la prière en esprit. Parce que mon lit monde oyazo sonde. Tala bandeko, ndeko na biso Jacques nenga zoloba. Alors bitozo sambela, tozo zoate eza limité. Mais si tozo sambela, selon mon lit mon Nzambe, même okomono silisi prière na yo ozana kimia. Ata eloko ano moni angote. Mais pour natina na yo molimo akomemela yo kimia pe esengo yango tolobi esengo ezalaka moko ya basigne oyo ezolakisa ke Nzambe exaucer prière na yo. Donc tolobi ke molimo nde azosunga biso donc tozolobela losambo oyo ezali prophétique obi ya kosakola elingi kolobi ke molimo mosantu azali kopousse yo osambela pona ba situation moko ba circonstance moko oyo yo moko oyebite. Alléluia. Est-ce que nous pouvons comprendre? Donc tant que nous ba prière prophétique et nous kolobe ke molimo santo azotindika yo mbala moko azotindika yo eti osala losambo na ba situation bien na ba circonstance moko même yo moko oyebi yango te. Ozana ide na ngoto oyebi likambo yango te na bomoto boye oyebi likambo yango te alors ye azotindika yo osambela na bareketi moko oyo des fois bareketi wana molimo na Nzambe akotindika yo eza bareketi oyo euti na motema Nzambe. Est-ce que vous comprenez? Donc ba sujet de prière wana o molimo akotindika yo sambela oyo oyebi te eza ba sujet moko euti na motema ya nani ya Nzambe. Siko molimo na Nzambe asali nini a communiquer yo yango. Ne yango tozolobela losambo oyo mutu azosala tozobenga ngo prière moko ezali prophétique. C'est-à-dire que ezali losambo oyo ezali kouta yo ozosala yango mais euti na yo te. C'est pourquoi la fois passée nazali koloba omoni batu pendo basambelaka même les intercessions mutu bapriaka mingi okomona des fois yo okoti jeune na sujet moko boye
ya yo ezotala yo. Mais nzamba komi kopesa message à bato mususu. Nzamba komi kopesa message ba message moko ya makambo oyo yo na makanisi na yo oyebaki yango te. Soki eza na ndeko moko asambelaka penza azo comprendre makambo nga na zolo. Alléluia. C'est-à-dire que molimo na nzambe yo ke kosambela mais molimo mosantu ayebi nino esengeli yo senga na ngonga wana. Ayebi nino esengeli ayebi mutu nino aza na problème très difficile ou bien aza na danger moko boye ezo senga yo sala nini o intervenir na zela prière. Yango wana tozo benga yango ezali po nani prière moko eza prophétique parce que eza c'est comme si eza ko prédire ezali ozo sambela na makambo moko ezoya oye lingaki ta msweya ya mabe mais yo sambeli yango sambeli pona yango pona ko intercaler yango sani ekokisama te. Prière wana bande ko yango no moni tozo ebisa weke tika ba prière likolo kota na mosindo alo sambo molimo mosanto amemaka yo na ba prière prophétique. Et tango yo zo sambela lolenge wana molimo na nzambe akomemela yo kimia katikati na bomoi na yo. Yango tolobi eke na kati na losambo oyo rôle. Quel est le rôle du croyant dans la prière prophétique? Rôle na yo ko jouer ezanini wanande esengeli to sungama na yango kweke tokota pe biso na balosambo ya lolenge oyo. Eloko aliboso esengeli na yo nanu oyebisa nzambe eke apesa yo. Dites d'abord au Seigneur que vous désirez prier. Prier pour les choses qui lui qui est selon sa volonté. Alléluia. Donc au sambela senge pa na nzambe bandeko nzambe apesa yo posa ya kosambela kolandisama na biloko oyo eza na mokano wa nzambe. So totali memi prière à Yesu na Getsemani tango Yesu azosambela ayebisi nzambe tango amoni kutu na bomoto boye amonaki kilo ayoki kilo yesiko oyo azokende na pasio azokende komona nayebisi nzambe alongola mbi nzambe tika mokano nesani esali do molimo mosanto asungi ya récupérer ye mbala moko galinga kende na pio na ndenge ya bomoto me molimo mosanto asali nini a récupérer ye po asambela selon nini selon l'esprit parce que posa ya molimo ya nzambe ezalaki ke Yesu asala nini akokisa mission na ye. Mission na ye ezalaki nini akende kokufa na ekulusu me bomoto yango na moni ba prier mutosala na bomoto na sina yoka mutu mususu azosambela lobi nzambe na vina nga nalingi pasi te nalingi souffrance te nzambe souffrance na vina nga ekoma te on a ba prier moko eza charnel donc azobanga pasi siko azosambela nzambe nalingi souffrance na vina nga te makambo vina nga ezalaka pete bandeko na sena moi oyo souffrance pesa na ba sorte ebele souffrance eza na bandenge ebele. Donc prière wana tango ozosala nzambe azomona ke prière wana ozosala eza na sens te. Alors que ceux qui ont kambami na molimo mosanto defo kobonde lobi nzambe sunga ngai devant ba difficulté devant ba problème pesa ngai makasi ya kolonga. Alléluia. Pesa ngai makasi ya ko surmonter ba situation difficile. On eza ba prière ozosambela ça dit que parce que ozosambelo oza mwana nzambe ozoyeba eke ndenge naza na se na moi awa na kokutana kana ba problème ya ndenge na ndenge me mutu akosunga ngai mpo nalonga ba problème wana eza kaka nzambe. Alors ozosenga nzambe apesa yo makasi ya kolonga me okoloba teke nzambe longola basufu nalingi pasi te
na vina ngata mukolo moko na lala nzala te nzambe na bela te. Alléluia. Ce qui pas problème il peut exacter. Tout le monde en kembo nzambe ndeni. Oh. Pour tout yeba nzamba zali faut pas problème il peut sala. Est-ce que zo ndeko moko zo ndima likamona lobi na tongo alelo. Betela nanu Yesu Kristo maboko. Pour bisoto yeba eke nzamba salaka. Il faut pas problème ça ni. Et sala. Tozo sambe la poto mona nzambe na bomo na biso. Bon nzamba toucher biso. Mais ako toucher biso kana problème. Ce problème ezali ndia intervenir. Biso pe to moni gloire na ye to tatoli monene na ye. Yango no moni ba prière mususu li ba prière moko charnel. Et ba prière moko ya ko banga. Ozo banga ba problème. Yeba ki ope ozo banga wana yango kande ko komela yo. Ko banga kate me yo sambelaka. Alléluia. Sambelaka nzambe pesa o makasi. Ça dit ozo senge pa na nzambe a pesa yo posa wana ya ko sambela selon mokano na ye. Tolobi a lisusu ya mibale na culte na yo personnel. Na kanisi la fois passée tant toloba ki ba sorte à prière, tolobela ki pe ba prière personnelle. Hein? Kona bandeko yo bazala ki mukolo ya jeudi. Toloba ki ba prière personnelle. Yango tolobi ke na ba culte non personnel. Et sengeli pe osenga nzambe akomisa o capable ya ko sambela au-delà ya connaissance na yo. Est-ce que tu comprends? Na ba lo sambo na yo tango zo sambela. Donc position na tango to lobela si la prière prophétique, c'est-à-dire position na yo rôle nini yo ko jouer vis-à-vis na lo sambo wana. C'est-à-dire yo sikoyo ozo senga nzambe asunga yo osambela au-delà ya ba connaissance na yo. C'est-à-dire na oyo yebi makambo yo yebi makambo yo zanango mais sikoyo nzambe amema yo na lo sambo na okoleka oyo makambo yo yebi makambo yo zanango. Alléluia. Donc nde attitude na yo koki kozala tango zo kota na ba lo sambo alolenge wana ndeko na ngai ko senga nzambe ke amema yo na ba prière oyo eza koleka boyebi na yo ba prière nzambe amema okoleka ba prière pardon lo sambo elezali koleka mayele na yo ya bomoto pe ko mema yo na ba situation moko oyo yo kende ko découvrir yango o ezali surnaturel yango eko sunga yo po eke okota obanda ko sala ba prière moko ezali prophétique eza ba prière moko important omoni lo sambo wana ya ko sambela selon l'esprit esunga kabiso na ba makambo mona bato okozala mwana nzambe likambo moko eliyo ya briske osutuki na bondela ki me likambo bondenge nini eza na makambo mususu eyaka ya briske parce que tozalaki distrait mais mususu pe tellement que oza à l'écoute ozo sambela koleka mayele na yo ba prier wana esungaka nzamba azo révéler o makambo ezoya po ozala mutu moko ozali surpris te. Donc molimo na nzambe akotisi yo sambeli pe omoni ke likambo moko likambo wana tango lingaki ya nzambe alekisi yango na mopepe ya misato tolobi esengeli opase batemps ebele na kati na adoration pe na kokomisa nzambe oyebi tango ozopase batemps ebele na kati na adoration mo nzambe akozala na makoki d'abord ya kosanctifier bapense na yo naturel. Alléluia. Oyebi ba moment ya adoration eza très important na kati ya losambo tolobelaki yango très important. Alors pour okota na ba prière en esprit tolobi ou fesengeli pe o apprendre ko passer ba temps na yo ebele na kati na prière adoration na louange tango zo tombola nzambe tango zo mona monene na nzambe bandeko nzambe pe aza kokende ko sanctifier ba pensée na yo.
à moins qu'il y ait adoration na yo osala ngo na ndenge moko bon webi maloba mususu to sala ta to zali kokumisa nzambe ezaka maloba moko emesana ezaba maloba moko oyo esalaka biso mwa bien nzambe ozali El Shaddai Jehovah Jireh ozobimisa maloba wana bato bayoka ta mosusu mpe oyebi te nini elingi koloba El Shaddai ta mosusu mpe oyebi te nini elingi koloba Jehovah Jireh epuis ntango ozopusana koloba makambo te oyo pares biso tosalaka bapriere mécanique te tosalaka bapriere eza pousse donc ezobima na motema na yo makambo oyo ozosala nini oyo ozoloba eza te ke motema ya na likambo mosusu munoko mpe eza na likambo mosusu wana eza bapriere hypocrisie liboso ya nzambe okosambela okomona loboko na nzambe te okoyoka mpe esengo ya libondeli te me ntango ozosambela oyo ozobimisa ozolue nzambe oza koadore nzambe na malobo ezowuta nde tolobaki adoration ezali ete ozoloba o nzambe azali o nzambe azali mpo na yo ntango ozobimisa maloba wana na kati na adoration nzambe aza na makoki ya kosanctifie ya kopetola bapense na yo po ete omona nkembo na nzambe aleluya oyebi Esayi nzambe apetolaki ye ntango nini ntango amonaki gloire ya nzambe aleluya ntango amonaki nkembo na nzambe ye moko amileli alobi mawa na ngai amiyoki mawa paske amoni présence ya nzambe gloire ya nzambe par rapport na vie oyo aza na kati alors ntango tozosala adoration tozomata liboso na nzambe ozomona oyo nzambe azali par rapport na oyo ozali omoni ke ekomema yo na komikitisa bapense na yo oyo nyonso ezalaki ya bonzambe te nzambe akosala nini akopurifie yo akosanctifie yo ntango sikoyo okokota na lolenge wana okomona mpe molimo mosantu sikoyo abando bimiselo basujet de priere ntango mosusu sujet oyo oyaki nango okomona mpenza molimo adevie sujet wana amoni ke sujet wana ezalaki charnel sikoyo lokola okoti na kati ya bapense ya nzambe oza purifie molimo sikoyo asali nini akomunike yo sikoyo sujet ya nani ya nzambe oyo euti na motema nzambe bandeko yango tolobi eke yo esengeli po ete oexperimente makambo oyo na kati na losambo ozala na systeme wana ya kobondela kosala kolekisa baton na yo ebele na kati ya adoration na kati na louange kobinaka kaka na loyenge te oza mwana nzambe bandeko ozobina kaka na sentiment nzambe me bina ozali kolanda na maloba yango banzembo mosusu nayebi signification nango te na mosusu mpe monoko namonaka eza inutile ezaka lokola mwa plaisir moko boye ozosala yo ozoyembaka selo nini me maloba donc ntango yo ozosala ozoyembela nzambe ntango ozoyembela nzambe na corps ame esprit na yo ozokomprendre maloba oyo ozobimisa wana ozali koanalyze yango nde ozokota na kati ya présence ya nzambe nde okomona na ntango wana transformation eyaka miracle eyaka quand osala vraie adoration na louange miracle esalemaka bato babika nga nayeba kala ntango nabongola ye motema sika tozalaki na lisanga intercession tosi tokenda kobondela place moko ndeko wana asala 6 ans alalaka aboya atelemaka te me tobandi louange tomonaka moto esika azalaki na kiti ya sote abandi kobina bandeko louange na adoration eza na puissance parce que wana nzambe akiti nzambe ntango akitaka il faut communiquer quelque chose na esprit na yo oyebi soki nzambe akiti na bomoi na kokommunike quelque chose na esprit na yo yango nakomona bato mosusu na ndenge ayaki priere
na ndenge azozonga azaka ndenge ayoki eloko te ayambi mpe eloko te yango na komona bato tozosambela omona bokoza bino to abokangi miso bozosambela mosu aza kaka kibikibi eloko azoluka ezoyebana mpe te miso kaka betaka papa soki amoni mwa ndeko moko asali lokola abouge boye ye kuna intere na ye ta mosu mpe omona bandi oseka me ndeko wana azopambwama ye ozorate alleluya ye azozwa nzambe azokommunike ye quelque chose eyeba grâce azoyamba ngolu ya nzambe grâce ya nzambe na bomoi na ye azoyamba makambo ya sika me ye oza distrait ozobina kaka ndenge bato nyonso babinaka banzembo ya mokili yango nokomona oza mwana na nzambe soki nzembo ya nzambe eye obini ya mokili mpe eye esali nini obini soki mpe ya mokili eye oyembi ya nzambe mpe soki eye esali nini oyembi yo oyembaka kaka na sentiment me biso toyembaka ntango ozoyemba ntango ozali kogumbamela nzambe na loyembo na maloba bandeko esprit na yo ya solo soki osala yango na bosolo quelque chose va se passer dans ta vie mpe okozonga ndenge oyaki te même soki osali oza na bapriere ya yo moko personnel okorecevoir aka quelque chose de la part de Dieu nzambe atikalaka na nyongo ya mutu te e soki oyepa nzambe oluki nzambe na solo okomona ye alleluya bato nyonso baluka nzambe bamona nzambe o baluka nzambe na motema na bango mobimba bamona nzambe soki oluki nzambe quel que soit lolenge ya problème ya situation oyo etelemi liboso ya bomoi na yo nzambe akosala parce que eza na problème moko te na mokili oyo ezanga solution epa nzambe halleluya ata bato ya mokili balobi eza impossible epa na nzambe na dictionnaire ya nzambe mo wana impossible ezalaka te halleluya alleluya luka yango na dictionnaire ya nzambe impossible okotikalaka komona yango te et Yesu alobi tout est possible à celui qui croit soki yo ozondima ke losambo na yo ekoki kochange makambo na vie na yo na libota na yo na eglise na yo nzambe akosala alleluya eloko mosusu ezosala eke tomona loboko ya nzambe te ezali paske tozosambela na baduti yango wana tika molimo na nzambe amemaka yo na losambo alleluya paske ye ayebi ndenge nini alo ntango ozosambela tozoloba esengeli oyoka nzambe 4 point na biso oyoka nzambe mpe osala confiance na molimo mosantu eloko ekoki komema yo na bapriere prophétique oyoka nzambe à l'écoute il faut écouter Dieu et faites confiance au Saint-Esprit alléluia molimo mosantu ye nde moninga malamu mosungi ya solo solo asungaka biso totangi na bible na bafaiblesse ntango tolobelaki makambo ya faiblesse tolobaki faiblesse naturelle mpe ezali oyo mutu mpe ntango mosusu osalaki mpe mingi nzoto mpe esali nini elembi me soki ozosala confiance na molimo na nzambe akofortifie yo aopesa yo makasi ntango maloba ekoki kosila yo ozoyeba su te oloba nini liboso na nzambe molimo na nzambe akoya kopesa yo maloba akorenuvele force mpe apesi yo maloba akoloba liboso na nzambe alleluya meme na kati na adoration molimo nde akopesa yo maloba nini oloba liboso na nzambe yango wana bandeko ntango yo ntango tozolobela likambo ya losambo oyo tolobi eke il faut apprendre oyo koyeba koyoka nzambe mpe otiela molimo na nzambe confiance kotiaka confiance na bomoto na yo te bomoto eza limité mpe bomoto ekoki kobimisa eloko moko ya malamu te la chair ekoki kobimisa likambo moko ya malamu ya bonzambe te likambo ya malamu ntango ozosala ngo na nzela ya nzambe euti na yo te me na molimo mosantu alors il faut osala confiance na Saint-Esprit eke tolobi lisusu eke molimo na nzambe akoremplir yo na bapense ya nzambe na kati na présence na nzambe et puis
akotia maloba nzambe okomona ta muso ozo sambela boye okomona liloba nzambe moko be verset biblique moko boye Matthieu na motema. Est-ce que c'est comme là yo? Hein? Donc il faut tout ça la prière, tout ça la confiance à molimo mo santo. Donc okomona molimo na nzamba matisi liloba nzambe. Verset moko eyeli yo. Et apesi yo pe sujet ya ko prier à partir kaka ya nini? Un verset 1. Ça dit ba prière prophétique. Ça dit ozo sambela tala prière Bible tozo sambela tozo sambela selon la volonté de Dieu. Volonté nzambe ezaka na Bible na liloba na ye. Ndeko nzambe kokutana ne kote musute nzambe azalaka na kati ya maloba na ye. Nzambe abima kalibanda liloba na ye te. Alors tango ozo sala ba prière selon la parole de Dieu. Prière no ekozala na puissance. Prière na we ko changer makambo. Alléluia. Parce que ozo sala yango. Alors nana koki ko tia maloba wana eza molimo mosanto. Yango tolobi yo kanzambe zala na confiance à Saint-Esprit. Ko zala na confiance na ba pensée no ezali éparpillé te. Mais yo ka molimo na nzambe. Mais on komona moment musuto zaka to mati na prière. Na moment moko to tikali silence. Pona nini mutu na mutu azo communication. Pensez en nzambe sa nini. Ekota eya. Yo sambela bando banda ko sambela ata mukolo moto prier mwata liloba moko ematina motema na yo ata liloba nzambe moko okomona tango zo sambela mukomso nazali ko sambela nazali na situation ya mbongo ya minerva la mwana mbongo ezate na lamuki na 4 na fukami nazo sambela quand en pleine prière na okipena na motema na ngai benga mutu te na bengi lo gatindeli ngambo. Alléluia. Mais na kati na ngai nazalaki na pensée na ete nazalaki na makanisité. Donc omoni molimo na nsambe donc ablobi amatisi likambo wana en pleine prière tango wana zo sambela et tango na kie na sali yango na moni pe résultat selon ndenge molimo asaki nini akamba. Mais tango ozo sambela ndeko il faut za la paix à l'écoute. Hein? Exactement que ozo sambela ka eza be ozo loba ozo ebesi ko ozo kende te ozo sambela tika molimo na nzamba mema ona lo samba. Alléluia. Imana lo sambo moko eza charnel. Hein? La prière eza charnel. Yango na komona mutu botindi sujet de prière alobi ka dema loba katani. Azo eba suta loba nini? Molimo santo amema yo. Oye to banda ko sala ba prière prophétique. Oye ko sauver libotano, oye ko sauver pe nation. Alléluia. Nanda yolanda témoignage moko natangaki na livre moko ndeko na zoloba. Alobi ba sambela ki après amonika mwana na ya 6 ans aiko sakana. Mwana na akimi mbangwe pa mama na ye. Abi mama na zaina cuisine. Est-ce que battu ba koki ko préparer pour ba boma mutu? Mwana alobi oui. Mwana zongi ko sakana zongeli lisusu mama. Est-ce que battu ba koki ko préparer pour ba boma président de la République? Amana mwana alobi oyo ezali nanda bazui bali ba sambeli ye na mobane babandi ko prier na mwana. Ba prier. Alobi après une semaine nde ba ye koyoka ke bato ba préparer ki kupona président na bango balingani basani baboma. Mala moko pe a communiquer mwana alobi omoni prière na yo et sauver mokonzi mboka. Alléluia. Donc bandeko tango tozo sambela tozo tika nsambe omoni prière bango basalaki ezalaki prière moko prophétique. Donc ezana ma be moko lingaki salema tango bango basambeli prière na bango esali nini et sauver situation wana mutu asali nini abiki. Donc esenge na biso losambo bandeko losambo eza spirituel eza biloko moko te o tozo salango o ekoma lokola ba prière moko mécanique eza na batu mususu
okomona même soka bandi prière na chaque jour eyebani ki abandaka awa akendaka kosukisa place boye abandi nzambe merci achasser bademo asengi bolimbisi c'est-à-dire azaka kana marque wana nde esika salaka nini akendaka mpe ndenge kaka akendaka kosukela tika molimo na nzambe akamba yo obanda kosala bapriere oyo ekambami na molimo mosantu eza te ke monguna ese eyebana ndenge osambelaka ndenge obandelaka ndenge okenda kosukisa non moko mosusu okoti kaka na adoration obosani makambo nyonso etunisaka vi na yo obandi kogumbamela nzambe molimo na nzambe akopesa yo nini oloba liboso ya nzambe alleluya meme bato mosusu mpe basalaka bapriere d'autorité na kobanga soki alingi alala fo achasse bademon tika molimo akamba yo alleluya kochassaka bademon ere nyonso ezoyebana toyebaka bakombo na olukaka bango baza ndenge nini chasse bademon selon ndenge l'esprit so molimo amemi yo na priere akomba sala yango ndenge molimo akambi yo mais comme elo mécanique te est-ce que vous comprenez et comme mécanique te donc ofandi kaka ozotambola kozochassaka na komo na ese bima bademo ya famille bademo ya banani bandoki ya famille nyonso tu non tala nzambe nzambe aleki bandoki na makasi yango esengeli so tosala baprière en esprit alléluia c'est pourquoi moni na Éphésiens 6:18 Thomas Paul alobi tosala toutes sortes de prières en esprit molimo akamba biso toyekolaki basorte ya prière mais basorte ya prière tosala yango selon le Saint-Esprit. Est-ce que vous comprenez? Basorte ya prière nyonso kosala ti kosala yango selon l'esprit totelemi likolo tosambela nzambe alléluia bien-aimé sika ezali yo ndeko nalingi na ntongo na lelo obondela molimo na nzambe abanda kozwa esika na bomoi na yo molimo na nzambe okota na baprière prophétique baprière tozosala charnel ezokotisa biso na badécouragement ezokotisa biso na badégoût de prière mais soki ozosala baprière oyo eza prophétique oyo ekambami na molimo mosantu bandeko na ngai okokota na badécouragement te parce que molimo ye moko akofortifie yo molimo ye moko akopesa yo makasi molimo akoyebiso nini osambela akodirige na sorte nini alosambo osala ndeko na nga tokangi miso tanga miso na yo tozosambela na ntango otala kaka yo na nzambe ndeko wana ayaki liboso na nzambe est-ce que oza na besoin ke na vie na yo mpe makambo ezala révolutionner na vie na yo mpe vie na yo ya prière échanger dimension eza important na vie lukaka o avancer na makambo nyonso ozosala na vie de prière na yo ezwa quand même avance o avancer na vie de prière otikala kaka na baprière amimesano te Alléluia. Alléluia. Nalingi ndeko moko abanda kosambela kanga miso esiko ezali yo. Kanga miso banda kobondela nzambe. Bandeko tolobeli etali losambo ya bisakoli. Losambo ezomema ya bisakoli. Yango ezochanger makambo. Yango ezobongola makambo. Yazobongola histoire. Alléluia. Jésus. Oh Jésus. Oh Jésus. Ndeko na ngai sambela loba maloba liboso ya nzambe tikela molimo na nzambe yebisa nzambe azo esika okota mpe na bapriere obanda mpe koyoka nzambe na bomoi na yo obanda mpe koyoka nzambe personnellement halleluya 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 ntango ozosambela maloba nzambe ezomata o rabashenda babababa halleluya oh Yahweh Zambe Ranguya. Oh Jésus. Alléluia. Molimo na Zambe. Alléluia. Jésus. Alléluia. Ndeko ngai sambela. Sambela lobana molimo na Zambe. Loba etengana yebi ko sambela te Saint-Esprit. Sunga ngai. Koti sangana lo sambo mozindo. Sambela na esika na ngai molimo mosantu. Belela ya sunga yo. Bianga ye molimo na nzambe sunga yo akotisa yo na baprière prophétique akotisa yo na baprière alléluia oh shikara baba boboshe oh rabashendere baba
ndeko lelo ezali occasion mpona ntina na yo sambela nzambe. Alléluia. Oh Jésus. Oh Jésus. Oh Jésus. Alléluia. Alléluia. Molimo na nzambe. Molimo na moto. Molimo na puissance. Alléluia. Bele la moto a molimo na nzambe. Moto na molimo na nzambe. Bele la moto. Esi qui s'adresse à charnel. Oh ba pensée nyonso. Oh yaka ko troubler yo pendant la prière. Moto na molimo na nzambe tumba yango. La pensée nyonso. Oh elongo na kona présence na nzambe. Bele la moto na nzambe. Alléluia. Molimo na nzambe asunga yo. Oye baka kokota na mozindo na losambo. Oh rabashenda rabababa. Alléluia. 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 Oh Jésus. Alléluia. Oh Saint-Esprit. Saint-Esprit de Dieu. Saint-Esprit. Yonde mosundi. Yondo yebi kobondela. Ngai na yebi kobondela te. Molimo na nzambe kotisa ngai na mozindo. Kotisa ngai na mozindo. Matisa ngai. Alléluia. Communiquez ma pensée en nzambe. Communiquez boyebi en nzambe. Kati kati na bombo ina ngai. Communiquez, communiquez, communiquez. Ma pensée en nzambe. Maloba na nzambe. Communiquez. Oh rabashenda rabababa. Oh rabashenda rabababa. Alléluia, molimo na nzambe. Communiquez ma pensée en nzambe. Communiquez ma sujet de prière. Alléluia. Oh Saint-Esprit de Dieu. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Oh l'Esprit de Jésus. Alléluia. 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 Oh Jésus. Alléluia. Oh Jésus. Oh Yahweh Zambela bikamo. Oh l'Esprit de Jésus. Molimo na Zambe. Ndeko na ngai mata. Tika molimo na Zambia matisa yo. Molimo na Zambia kotisa yo. Na ba dimension ya koyoka nzambe. Ya koyoka nzambe. Ya kozwa ba pensée en nzambe. Ya koyamba ba pensée en nzambe. Ya koyamba ba pensée en nzambe. Molimo na nzambe. Amema yo na dimension ya koyamba ba sujet na nzeya nzambe. Alléluia. Oh Jésus. Oh Jésus. Quelle onction. Alléluia. Quelle onction. Quelle onction. Alléluia Jésus. Quelle puissance. Quelle puissance. Alléluia Quelle Jésus. puissance. Alléluia Jésus. Oh Yahweh Zambela bikamo. Alléluia. Merci. Merci Jésus. Alléluia. Alléluia Jésus. Quelle onction. Quelle onction. Quelle onction. Quelle onction. Quelle onction. Quelle onction. Isaac Akaseo. Ndeko aza maladi asimbi esika azobela. Oyo aza na problème asimbi motema na ye. Alléluia. Oyo aza maladi asimbi esika maladi aza kotungisama. Grâce à Nzambe ezali awa na esika oyo. Po eti oyamba lobiko. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Bandeko batika litombola maboko na yo ozo déclarer guérison. Ozo déclarer yo muto ozo bela te banda ko déclarer guérison. Alléluia. Mutu moko te ayake pa na Yesu azongaki na mikumba. Nzambe alola na kombo na Yesu Masia. Tosakoli liloba na yo. Tika ete yawe Nzambe na lola. Moko na moko. Oya tungi sami na maladi. Quel que soit durée à maladie. Quelle que soit forme ya maladie, na kombo na Yesu Masia, tozo chasser esprit ya maladie, tozo chasser esprit ya maladie, na kombo na Yesu, et libéré, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, reçois la guérison, au nom de Jésus, yamba lobiko, na kombo na Yesu, oyezo senga opération.
Nzambe osalaka opération ezanga cicatrice. Nzambe obikisanga na appendicite. Naleka na mbeli te. Ndeko nyonso aza na ka opération. Ayamba lobiko. Ayamba lobiko. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Alléluia. Oya sana problème. Oya sana kimia. Nazo communiquer kimia. Nazo communiquer kimia. Oyo motema na yetonda na mikuma. Name nazo libéré. Ba pardon nyonso ya Satan. Oya tiaka kati na bato. Na kombo na Yesu. Sois libre maintenant. Sois libre maintenant. Par le nom de Jésus. Par le nom de Jésus, sois libéré. Alléluia. Kangola mana bashena Satan. Na kombo na Yesu. Totatoli lobiko. Totatoli guérison. Bible dit que par les maîtrisures de Jésus-Christ, nous sommes guéris. C'est pourquoi tu déclares guérison. Moko tako dimana ndenga yaki. Et ton dimier que Zando sa miracle. Sois le kumu ebongi. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu.